Namona bazemi mingi elongwa papa ina mwana, nzoka nde mama ayeba jeka kala. Aosala semblant. Mateya moko ndenge. Très bien. Nazoyebisa yo, mama azosala semblant, mais moto atindi mwana alongola azemi ye. Ntango ekokoma na libala, mwana azobala te mpo alongolaki bazemi. Mama akomi kobima première kokwangana. Oyo batala famille ya papa, seke baloki olinga mwa mwana oyo bozalaka na mwana na kinzonzi, elako bambonga mibala bibamba. Ntango ondimaka longola bazemi, obosani baide yango oyo. Oyo soki eyindi, bakomi na suka, balataka matambalo ndre bazoluka lola, nzoka nde bafoti ebi ebima. Très bien. Yoka mateyo. Compliqué, hein? Nazoyebi biso baschéma. Très bien. Irresponsabilité ya baparent ezalaka na makambo ebele. Mosusu mbongo eza, baparent babota bana loka bapesa bango privilège ya mbongo, bango ti bazodike bango bien. Très bien. Yango moni, keba na mwana soki alobi ati suka. Yeba libanda danger eza. Très bien. Komenisanisaka mwana bacharma soki asengi na ndako te, mpo libanda bandeko nyonso babonga te. Akokende congé na kidi, bafandi kuna, baliaka misili, soki alete 3 jours, matama ekosi ekosila. Bino mpe kote bokenda voyage, ma boya noki eza te, mwana koda ye. Donc mesanisa mwana na nyonso. Kolisaka mwana lokola commando. Na ndeni. Asantaki balingi nga, toliaka bien, koki mpe koza kozanga. Très bien. Tambwisaka bana heure moko makolo, heure moko bakendaka classe, baya kolia nde na retour. Très bien. Heure moko basepeli, heure moko basiliki. Bayebaka position ya papa na mama te, basantaka balingi biso, mais kotemaka mosusu baya rigueur. Très bien. Ntango bakokoma kokolakola, ah, bakokoma na schéma. Très bien. Ata babengeli biso na classe, tozonga makolo mpo papa sa atambwisa biso makolo ka kala. Très bien. Keba na période tozokende na danger, omemaka mwana na luxe mpo ozozwa mbongo. Bandeko na yo nyonso banginda te. Très bien. Liyo okokuta brusque ntango okokende formation olakisaki bana mpo na nsima bamérite. Très bien. Yango bana mingi bakolo bagwegwe likolo ya mbongo ya kosimbisa, babima bazobanaki mokolo. Mwana azoyeba métier akosala te, mpo depuis bomwana basimbisa ye mbo mbongo. Mbongo. Très Ntango bien. azomona misanda, bakendaka na kompani, akokoka te, fakina mpe na ye. Donc opesi bato mosusu baokina mpe raison. Naolobela polele, ndimanga. Très bien. Mais si soki oyoki makambo naoloba no baclair, eya na mabe moko te oyo ebimi libanda ya mokili nyonso tokuti awa. Très bien. Basi, mibali, faut oyebaka environnement, milieu na mitema bato. Bibembe bajeune ekufi na cimetière, bazalaki na programme te. Très bien. Bango moko bamibomisi à partir ya pressé. Ah bon? Olingi vie ya concurrence, okokufa avant. Très bien. Olingi vie ya koprouver, okolongwa. Na vie faut ozala na maîtrise. Pourquoi nalobaka na série ya Mobutu, bayaya na biso tomona bazalaka mpe bapiaka, mais bazalaka na vitesse ya makambo ya lelo te. Très bien. Omona yaya kokiti ba 34, bino ba 15 ans, yaya 40 ans aza na mwasi na mwasi na mwana pa na bino moko. Très bien. Mais ya no santi ke yaya na biso azalaka piakere. Très bien. Koma ye na mwasi, ata baswani, mwasi afingaki na mabe, akoleka te, mpo abiki asaka tata bana, un jour ekosi ekosimba. Tala lelo mabala français, mwasi français, mobali oyo asilisa classe, oyo asilisa classe. Discussion mobali kaka na mwasi, ma makambo mwasi akoloba ekosilisa mobali bolingo, akobomba mwa mwana. Très bien. Osanti ke soki nake akufa ata na mwana ngo, nakende nanga bike bikendakenda. Okomolakela na mwana. Mobali atiaki oyo litoyi, akitaki na bakwita, akomaki na bouteille moko pali kokolisa mwana. Très bien. Aremarquer na mwa piaka na batura pasi ya moke, mwasi oyo aza na maîtrise, mwasi azoloba maloba mosusu na biloba aloba. Très bien. Ozoloba mama ya mobali na miso ya bato oyo abotino mwana. Très bien. Ozoke ti na famille na osalisa bango réunion, ndire batindaki olinga mobali mpo otiola mobali. Mobali bafamille no bakomi kobenga mobali mpo bafingaki ye na tshombo. Ntango akomona kanda emati, azalaki na moto akwiti mibale, akomi na triple. Andimi mbongo nasisa na kwiti na baningaki, apesa ova valeur. Très bien. Ntango bato bakotala, bakopesa mobali foti mpo abotisa yo mwana oyo olobaka na ye sa bato bayeba. Eloko ezangi basi, Très bien. bateyaka bino vérité. Mwana oyo azalaka na ndako, bazobombe na baparent, masaka mabe libanda loka kokina mpe boye. Très bien. Boyebaka te, botali age, bomoni mokemi makambo akomi kosala koleka ya miko ya mikolo. Merci. Ayaka na bambongo, abombaka mosusu, okomona komisa mama infiltré. Très bien. Asignala mama na kobatama mpo ndenge apesaka mama mbongo, mama fanda nye mpo papa alingaka te. Mama atali mbongo papa apesaka na ya mwana, ya mwana eleki ya pa ya papa. Très bien. Mwa mama akoma kokotela mwana na kobatama sa papa ye ayeba. Merci. Mwa likambo moke, ameleli mwana mbo mbondo. Mais azotinda na kobatama awa, ozokende esalaka to papa bino ayeba te, orolobaki kote okende kozwaka mbongo wapi, ayebi te. Très bien. Ya moni kaka mwana ndenge abimaka, azozonga ba 4 afungele porte na kobatama na mbongo mwana asala nyo nyonso. Merci. Bayaka koregretter kaka soki bamoni oyo babeti mwana masa masasi. Irresponsabilité ezalaka mpona pauvreté te. Okozala na mbongo na bana, mais irresponsabilité elati yo. Très bien. Nini eza? Eza na baparent mosusu baye na bana, mais bazocomprendre mpenza ntina koéduquer bana te. Très bien. Mbongo edikaka bana te. Bana bazalaka éduqué na maloba papa aza ne bango rigueur. Très bien. Ozoprévenir bango na badanger à venir, lobi botambola awa awa awa, sino te danger koko ekokoma. Merci. Pourquoi baboti misusu baza babola, baedika bana bien ti bana bakola, babanga baparent makasi, mais sambo sambongo? Merci. Soki mwana mosusu ozopesa etoli na ndako, ye alingi ya libanda koleka ya ndako. Soki abangaka papa na ndenge ya vice versa, bana na mingi mpona kose retrouver, bango baya so mabe ebimi, bayaka na bango mingi bibe bibembe. Merci. Badifférents sujets par rapport ya évolution ya makambo et puis ya mboka na biso, lolenge ezotambola. Merci à toi, Kamisha, derrière les images. Balobi le caméraman patron, le réel patron, mwana mokele bangenge na ye. Et puis kaka ndenge tolobaka, boya mbangu na Cyber Café Ben Lobit, en face ya Phoenix na Beau Marché, esika wapi bazobetisa baDV na banorme oyo esengeli. Talaka côté pasteur John na mateya ya sans microbe, côté azalaka nyonso ezalaka bien, nyonso elekaka sans microbe. Déjà le pasteur est là, oyo tozosolola par rapport ya irresponsabilité ya baparent lelo ezomema bana na ba délire oyo ezomema bango na buzoba, et puis ezomema bango na bisalasala oyo lelo bakomi kokangama, bakomi kosala ba n'importe quoi. Lelo tomeka kodécortiquer yango na pasteur par rapport ya baparent na biso ya lelo. Nini ezosala ke baparent bakóma ba irresponsable à l'égard ya bana na bango? Pasteur John est déjà là, à qui je dis bonjour, pasteur. Bonjour, ndeko nanga Messi. Bonne santé? Très bien, par la grâce. Pasteur, tolobi vraiment tomeka na kosolola na yo lelo. Tomoni baparent mingi lelo bakomokoma bairresponsable à l'égard ya bana na bango. Par rapport bana lelo nde bakomokoma, on dirait baparent na kati ya ndako, baparent bakomi bana, bazokoka kogangela bana te. Tokomo vivre bamakambo oyo tozomona na bajeune fille. Eza nini oyo ezokomisa bato boye? Bon, eloko ezokomisa bato boye, Messi, faut oyeba, irresponsabilité ezalaka mpona pauvreté te. Okozala na mbongo na bana, mais irresponsabilité elati yo. Très bien. Nini eza? Eza na baparent mosusu baye na bana, mais bazocomprendre mpenza ntina koéduquer bana te. Très bien. Mbongo éduquaka bana te. Bana bazalaka éduqué na maloba. Papa aza ne bango rigueur. Très bien. Ozoprévenir bango na badanger à venir: lobi botambola awa, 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 sinon te danger koko ekokoma. Ekokoma. Merci. Pourquoi baboti misusu baza babola, baéduqua bana bien, ti bana bakola, babanga baparent makasi, mais sambo sambo? Merci. Landanga bien. Ok. Rigueur ya baparent misusu eza selon éducation mpe ndenge bakolela. Très bien. Bana misusu mpe baparent bakozala bien, mais kobeba ya bango moko selon ndenge otabi abimaka. Très bien. Bokolakisa mwana a azokosa kondima, nzoka libanda tolia bacamarade ayoka yango makasi koleka ya nda ya ndako. Merci. Etindaka mpe bana basala badégâts oyo ya mabe. Soki mwana mosusu ozopesa etoli na ndako, ye alingi ya libanda koleka ya ndako. Soki abangaka papa na ndenge ya vice versa, bana na mingi mpona kose retrouver, bango baya so mabe ebimi, bayaka na bango mingi bibe bibembe. Merci. Mwana oyo azalaka na ndako, bazobombe na baparent, masaka mabe libanda loka kokina mpe boye. Très bien. Boyebaka te, botali age, bomoni mokemi makambo akomi kosala koleka ya miko ya mikolo. Merci. Ayaka na bambongo, abombaka. Mosusu okomona komisa mama infiltré. Très bien. Asignala mama na kobatama mpo ndenge apesaka mama mbongo, mama fanda nye mpo papa alingaka te. Mama atali mbongo papa apesaka na ya mwana, ya mwana eleki ya pa ya papa. Très bien. Mwa mama akoma kokotela mwana na kobatama sa papa ye ayeba. Merci. Mwa likambo moke, ameleli mwana mbo mbondo. Mais azotinda na kobatama awa, ozokende esalaka to papa bino ayeba te. Orolobaki kote okende kozwaka mbongo wapi, ayebi te. Très bien. Ya amoni kaka mwana ndenge abimaka, azozonga ba 4 afungele porte na kobatama na mbongo mwana asala nyo nyonso. Merci. Bayaka koregretter kaka soki bamoni oyo babeti mwana masa masasi. Ekoma lokola double camp. Très bien. Papa na mama bazolela, mais mama ayebi je Très bien. nayebi misala mwana te, mais natolera bambongo aya nango apesa ngai ya kobatama. Parce que papa kozala mingi innocent. Très bien. Ntango oloba: "Ah, pourquoi esalemi boye?" Or mama ayebaki faka afongola papa mpo papa aza rigueur. Très bien. Moko na bango andimi akotela mwana mpo danger eya. Merci. La plupart ya baparent, soki bayoki likambo mabe akoteli mwana, ayebisaka mpe mama: "Tika mwana nga, ngam naboti ye." Très bien. Mpo mama azalaka mingi na sa bokonzi ya moba Ya ya mobali. mobali. Mais mama soki ayebi likambo papa aboyi, Très bien. akotelaka mwana na kobatama ye na mwana, bakomaka na kinzonzisa papa ye ayeba, ezala mwasi moba mobali. Merci. Namona bazemi mingi elongwa papa yina mwana, nzoka nde mama ayeba jeka kala. Aosala semblant. Mateya moko ndenge. Très bien. Nazoyebisa yo, mama azosala semblant, mais moto atindi mwana alongola azemi ye. Très bien. Ntango ekokoma na libala, mwana azobala te mpo alongolaki bazemi, mama akomi kobima première kokwangana. Oyo batala famille ya papa seke balokeli nga mwa mwana oyo bozalaka na mwana na kinzonzi, elako bambonga mibala bibamba. Ntango ondimaka alongola bazemi, Très bien. obosani baide yango oyo. Oyo soki eyindi, bakomi na suka, balataka matambalo ndenge bazoluka lola, nzoka nde bafoti ebi ebima. Très bien. Yoka mateyo. Compliqué, hein? Nazoyebi biso baschema. Très bien. Irresponsabilité ya baparent ezalaka na makambo ebele. Mosusu mbongo eza. Baparent babota bana loka bapesa bango privilège ya mbongo, bango ti bazodike bango bien. Très bien. Yango moni keba na mwana soki alobi atisuka. Yeba libanda danger eza. Très bien. Komenisanisaka mwana bacharma soki asengi na ndako te, mpo libanda bandeko nyonso babonga te. Akokende congé na kidi, bafandi kuna, baliaka misili, soki alete 3 jours, matama ekosi ekosila. Bino mpe kote bokenda voyage, me boya noki eza te, mwana koda ye. Donc mesanisa mwana na nyonso. Kolisaka mwana lokola commando. Na ndeni? Asantaka balingi nga, toliaka bien, koki mpe koza kozanga. Très bien. Tambwisaka bana heure moko makolo. Heure moko bakendaka classe, baya kolia nde na retour. Très bien. Heure moko basepeli, heure moko basiliki. Bayebaka position papa na mama te, basantaka balingi biso, mais kotemaka mosusu baya rigueur. Très bien. Ntango bakokoma kokolakola, ah, bakokoma na schéma. Très bien. Ata babengeli biso na classe, tozonga makolo mpo papa sa tambwisa biso makolo ka kala. Très bien. Keba na période tozokende na danger, omemaka mwana na luxe mpo ozozwa mbongo. Ok. Bandeko na yo nyonso banginda te. Très bien. Liwa okokuta brusque ntango okende formation olakisaki bana mpo na nsima bamérite. Très bien. Yango bana mingi bakolo bagwegwe likolo ya mbongo ya kosimbisa, babima bazobanaki mokolo. Ok. Mwana azoyeba métier kosala te, mpo depuis bomwana basimbisa ye mbo mbongo. Mbongo. Très Ntango bien. azomona misala nde bakendaka na kompani, akokoka te, fakina mpe na ye. Donc opesi bato mosusu baokina mpe raison. Naolobela polele, ndimanga. Très bien. Mais si soki oyoki makambo naoloba no baclair. Ok. Eya na mabe moko te oyo ebimi libanda ya mokili nyonso tokuti awa. Très bien. Basi, mibali, fo oyebaka environnement, milieu na mitema bato. Ok. Bibembe bajeune ekufi na cimetière bazalaki na programme te. Très bien. Bango moko bamibomisi à partir ya pressé. Ah bon? Olingi vie ya concurrence, okokufa avant. Très bien. Olingi vie ya koprouver, okolongwa. Ok. Na vie fo ozala na maîtrise. Mm. Pourquoi nalobaka na série ya Mobutu, bayaya na biso tomona bazalaka mpe bapiaka, me bazalaka na vitesse ya makambo ya lelo te. Très bien. Omona yaya kokiti ba 34 bino na ba 15 ans, yaya 40 aza na mwasi na mwasi na mwana pa na bino moko. Très bien. Mais ya no santi ke yaya na biso azalaka piakere. Très bien. Koma ye na mwasi, ata baswani, mwasi afingaki na mabe, akoleka te, po abika azaka tata bana, un jour ekosi ekosimba. Mhm. Tala lelo mabala français, mwasi français, mobali Ok. oyo asilisa classe, oyo asilisa classe. Mm. Discussion mobali kaka na mwasi, ma makambo mwasi akoloba ekosilisa mobali bolingo, akobomba mwa mwana. Très bien. Osanti ke soki nake akufa ata na mwana ngo, nakende nanga bike bikende akenda. Okomolakela na mwana. Mobali atiaki yo litoyi, akitaki na bakwita, akomaki na bouteille moko pali kokolisa mwana. Très bien. Aremarquer na mwa piaka na batura pasi ya moke, mwasi oyo aza na maîtrise, mwasi azoloba maloba mosusu na bilobaloba. Très bien. Ozoloba mama ya mobali na miso ya bato oyo abotino mwana. Très bien. Ozoke ti na famille na osalisa bango réunion, ndere batindaki olinga mobali mpo otiola mobali. Mobali bafamille no bakomi kobenga mobali mpo bafingaki ye na tshombo. Ok. Ntango akomona kanda emati, azalaki na moto akwiti mibale, akomi na triple. Ok. Andimi mbongo nasisa na kwiti na baningaki, apesa va valeur. Très bien. Ntango bato bakotala, bakopesa mobali foti mpo abotisa mwana oyo olobaka na ye sa bato bayeba. Ok. Eloko ezangi basi, Très bien. bateyaka bino vérité. Mm. Irresponsable eza na baka ebele, mama na bano clair. Ndeti baka nini? Nyonso toloba yango te. Mhm. Yo kamaka te, bazalaka mpe babebana. Très bien. Bakabwani te, merando ekota. Très bien. Koma oyo akoma kotonga oyo. Ok. Koma oyo bazalaka na oyo, me alinga soki kopesa mwasi mbongo wenze te. Très bien. Eza te kazangi. Mhm. Na bandaki kopesa. Ok. Naye koremarquer, ayebi mosala nasalaka, mbongo na nga soki asimbi, orakela libala, libala mawa, azokomisa koka nazalaka na bureau. Très bien. Soki opesi ye 10, fête ebandi. Très bien. Bamama eboya, tata mwasi yaka, leki na nga yaka. Or moyebi ke mobali azalaka na kebakeba, mobali mosu omona semaine eza chance na ye. Très bien. Alandisi mo ba 40, 50, 100. Ok. Loka mpe soki nasimbi na kosilisa. Très bien. Nayaka retard, otiaka nga mbamo te, naliaka mbongo liba Libanda. simba nyo nyonso tike nabimaki nango ya Yango. yango oyo. Koma nakokende na kozonga, natuna mbongo yango oyo ekomi 10. Très bien. Nasimbi yo 60, mbongo awenze eza okóma na 10, on dirait millionnaire. Très bien. Nabombaka masolo ya mosala mpo ndenge nanyokwamaka na beteli, okomonaki mobali azonyo azonyokwama. Très bien. Basi bayebaka te. Ok. Donc basi nde baodétruire bafoyer. Nalobelo masolo sérieux. Mm. Basi mingi bayebaka mpasi ya mibali te. Très bien. Keba na mbongo ya mobali, basaka nango na lolenge te. Ok. Mobali alingaka simbisi yo mbongo ekɔta na baplan ndako. Ah. Nakopesa yo te, fo tosomba kiti to plasma. Très bien. Yo moko ozotuna mbongo nasimbisaki ye, intérêt ya nda Ya ya ndako. ndako. Très bien. Keba na mwasi osimbisi 100, abengi baleki nde lokwa réunion na ngindi, boya kozwa mbongo mine ya minerval. Nga moko mwana azotanga, nafuteli ye wa wapi? Naloba makambo mike ya. Mm. Aolinga mpe oka valeur na famille. Mais si lokuta Mm. yokanga. Eh, Omoni valeur. Très bien. Valeur aza lokola mai. Ah. Mai azanga mikuwa, mais soki asiliki, atombokaka, ondire batindi ye na mu na mutu. Mhm. Akoboma mpe. Mama, Ebale ebale ti atombokaka, baningisaka nzete na kati lokola mai ya fufu. Jamais. Azalaka kolala. Soki atomboki, nani asimbaka mpe akoma kobalisa bamasuwa ere mo mpe kanda ekiti, akomi ki kimia. Importance ya libala te. Libala eza voyage. Ah. Mama, yokanga. Beta. Voyage, soki ozokende mpo bafuta mbongo, fo komisa bango na terminus. Kotiaka camion na parking te, mwanda me na kati 3 litre. Ok, ekufa na nzela te. Keba na mibala bibalabala. Baka ndeni? Mibala bibalabala nde bazotindikaka bana bakoma kosenga mbongo na nzela. Zala mobali aza na calcul, aza pauvre, mazobota na calcul. Très bien. Nalingi mwasi na nga mpo tokende. Soki atie mwasi zemi, fo komata kan. Très bien. Ata auti mosala, afandi, babenge na poko, alalaka te, fo akende kopa butu. Mwasi akomopekisa ye osi outaki, nakende te, bolia zero. Azokende, oke mpo na nga te, mpo na bi bino. Très bien. Vrai mobali alingaka soki afandi, mwasi azoloba wana 30 $ eza na poche. Manyoko ya lelo nanu calme, alobi na kopesa oyo vrai mobali assurance. Ndeko na ngai, yoka. Keba na mobali oyo soki aza na mwasi aza na zemi, ye nde akomoyesa su mwasi namonaki ya nautaki mboka te, obetele tour na total, elakisi mwasi kende okoma ndu ndumba. Ndumba. Naolobelo polele. Très bien. Keba na mibali oyo oralukela yo, ye akomotinda yo. Mais tantôt azangi. Okoyebisa ye lika mobali fo oza na autorité. Très bien. Banyama bazalaka na autorité moko ya koleka, me bakangela basi mapangu te. Me koma basi batosaka bango makasi. Kobanda na fourmi ntina nzoko, nani bakangela ye lopango? Aza te. Me tala basi ya banyama, bolingo eleka bango koleka ya bato. Eza ya bino awa te. Ekoti compliqué. Nakangela oyo lopangu, irresponsable. Très bien. Mobali akobeba motema kaka na langage moko, awangani bana 6. Oh. Nayebisi yo, talaka nini ozoloba. Eloko na yina, nauta mosala, oyamba nga na mbote te. Ntango kaka nakoti na fandi, après mama mapa eyeyo aye, yeyo aye mama. Oexpose nga. Memi mwana nokoloba ne fina tala makambo emataka nga tension. Donc motema evimbi lokola mai ya moto. Yebaka akei. Très bien. Pourquoi mobali abimi mosala 15 heures, bokozonga ndako, ava alingi akóma kaka na pokwa, andimi akende otala dami ti butu, bongo alekisa lere? Or vrai mobali soki abimi, fo awela kokóma ndako. Osala ye nini? Motema ebe ebeba. Très bien. Efandeli. Oyo balobi ke celui qui ne trouve femme trouve bon bon. Bonheur. Oyo komi trouver femme, ekomi trouver ma malheur. Bolingo ekoti rando. Très bien. Rando moko ya koswana te. Technique de technologie changé. Très bien. Akei otanga, me kote libala insolamment, soki abimisi français, bapesi ye raison. Mpo bataliban nde babangaka français. Eh, yo moto ozwi chance kozwa mwasi atanga atanga, me langage na ye vena nyoka. Mwasi oyo bazoreketaka nsima, soki akei, nayebi te pourquoi nalingaki illettré oyo. Yo oloba na nga boye, kende libela. Basi ya lelo, amono na mbongo koyambaka olere nyonso, ndiro otyebi na match, kobetelako masolo, oyebi ta motu te. E ya fibe aza na mariage jeudi, eh. Wapo pia cotisation. Akolobela makambo sisi mpo mbongo ebima 4 fois, ondire azotyelo mitambo na masolo. C'est ça. Yo soki lisolo abeti ya motambo ya mboloko, oyebi ke ya marie yaki mpe fo meshana bapesa ye, eh, wana motambo ya mboloko. Oyebi ke dimanche mpe toza pa mama ma Marie alambaki, abai tokende mpo kende otika mbo. Bon. Baja basi. Très fo bien. momi zala na mwasi oyo solingi opesa yabi te, papa, dépense eya te. Très bien. Famille na ngai nde basengaki okopia te. Tala ndako ndenge ekomi vide. Tozongisa nano bokala fufu. Tala mwana abelaki fièvre. Bakisi topesi ye, fo potopoto, totya nano masangu. Mwasi ya vie Très bien. oyo ayokelaka mobali mbongo, mobali ma mawa. Très bien. Mwasi oyo binde tokie feti abi te, tovanda feti wana eza nango ntina te. Très bien. Eya feti ya famille na ngai, me tokokende te. Te. Mwasi azopesa mobali kilo. Très bien. Keba na mwasi amoni mbongo, bafeti ebandi. Merci. Esengo kofanda na libala eza kaka kotonda, kolata eza ta na problème te. Très bien. Nakoleka na pantalon moko 100 jours, mais soki bana nga badeklaraka fufu libanda te, bokomona nga tata malamu. Esengo nini nalekaka na français, bana nga badefaka mapalere nyonso, bakende kotema na porte, bavoisin bapesaka bango badi. Valeur na nga wapi? Très bien. Basi misusu olukaka mbongo, me bao baleki bino na organisation, bazwaka mbongo moke, mais bana na bango bazopile ya yo moto ozwaka mbongo ebele, me mwasi abi kogérer te. Tomona makambo. Beta lisolo pasi. Mais sina oyebala makambo ya mike. Très bien. Ingérence, tokosala moko mibali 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 bazala na mabe na bango. Très bien. Mais mwasi so okuta na mwasi ya faux poule, ando si so mbongo lokola na kiyungulu, otyaka boye tui, ndoko ndimanga te. Soki ndoloba mingi makambo kaka napesaki mpa mama, soki komba mama motema eki. Ekiti. Nzoka apesaki mama te, atie mama kaka mascarade. Très bien. Obimaka te, otielinga mbongo wapi? Très bien. Aovivre nao comme si un jour bokokabwana. Même kolamba, ata otiki mbongo ya soso oyo akotiela yo, on dirait adefi na malewa. Très bien. Baparti azotia, on dirait mopaya. Nga kolo mbongo, ozotiela nga kingo na lipapu eh. Yo olinga parti nini? Tolo ekei wapi? Tolo ekei wapi? Kolo ndako ayebanaka. Sala te, eza ya kobeba. Kiti ya tata ebonganaka te, ezalaka mingi na angle nango. Très bien. Soki alingi, ayebi bolongo na kiti ya papa ya bino. Eza nango bibeba abeba, me wana nde kwana na ye. Très bien. Ndako eza kwa emplacement, abetaka 7 ube na 9. Faut oyeba. Etelemeli mabe. Obunga mwasi ya lokoso te. Nano oboti te, aboti te, aye na mama abokilo. Yo moko kolo ndako, moalongola chemise, otika na tricot Eza na te. Sengre eza te. Akolamba biloko mo lokola kinzengi, mapesaki 20 000 francs. Très bien. Soki olieka makwiti moke, ma bando tuna eza kitoko ya botie nde fufu moke. Bokotuna nga kitoko eza biloko nini eza mabe. Naoloba na yo. To biloko nyonso eka kitoko. Eya na mabala oyo mobali avive na conflit. Très bien. Atikaka mbongo bien, mais po atonda fola na baninga na malewa, aosantike napeki 20 000, me na kolia malonga te. Très bien. Soki na bokolia na baninga, nakutaka mame mame mpe ndenge alobi. Bazotielo lokola do famille ya mwasi na mwasi miyi miyimi. Soki yo mo mobali na bango batielo moke bongo, ndeko na mobali bakoyamba ye nde ndenge Ndenge nini? nini? Baza même pas sucré. Très bien. Mama, naloba no polele ke na bafamille. Très bien. Omona ntango bakofanda boye, mwasi ya ndeko na biso, sikoyo bakoselaki mobali na ye nde akomisi ye bo boye. Nzoka mobali ya bato Il faut innocent. éduquer mwasi. Très bien. Faut koéduquer. Très bien. Faut yebisa ye: mama, nga mpo na bolingo, ok, toboti no bana, mais mpo esimba oyo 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 tosa. Très bien. So olambi, tiaka. To eza vanité. Très bien. Ya na basi mosusu, bandeko ne bana na privilège koleka ya yo. Très bien. Tu wana eza irresponsable. Baleki ya mobali baye, batemi lokola baosenga nyongo mpo opesa bango kiti, mwasi ya ndeko. Très bien. Mobali mpe aloba no mabe te, eni wana kaka ya pamba. Yaya na bango moto abala yo. Très bien. Baza bayaya na ye, baye kotala yaya na bango. Très bien. Okoka zuwa ya nini? Aza na mbongo to te, yo yamba bango. Mais oyo ayo, soki baya te, mobali alali, bazokɔta, batya miziki sango basibisa mobali. Très bien. Namona ko bofe na kati la batombola Wana miziki. légèreté uta epa papa te. Papa apesaka privilège soki bolingo ekangi ye miso, sa contrôle mwasi. C'est ça. Walobaki alesi ye kisi, ye kisi te. Mobali bolingo eleka mpo na mwasi, akoma zo zoba. Mwasi amekaka makambo ndambu ndambu ndambu, azomona oyuma, azokotaka na kati kati lokwa liyanzi. Très bien. Ti akotonda vimbi, obimi bo bolole. Abotelo tout le périmètre. Très bien. Faut pana mama nokuta olalawa te. Soki ye te ube ngai yo mpe nakisi mama kende kaka, mama kende kaka, zoba mobali. Merci beaucoup, Nzomba Mobali. Message déjà passé. Parce que tu commis vraiment na Kitoko. souka kaka ndenge tolobaka. Moi, ba mot de la fin et puis synthèse par rapport à nyonso. Te, oyo tolobi kaka, Nzambe apambola. Bairresponsable eza ebele na makambo. Donc mingimingi nazoyebela basi oyo bazalaka trop sûr. Kozalaka trop sûr te pa mobali. Mobali atobotini bana sisa, kowanga na bango mpe aki abandi mwasi mosusu sika. Eh, namona basi wana bayaka na komikitisa na ebandeli comme si alingi mobali. Soki aboti na oma, akɔtaka lokola liyandi. Soki oza faible, apikoli na makambo nyonso. Très bien. Ozo comprendre ngai? Yango moni faut ozalaka vraiment, naloba nini, comme esi. Donc linga mwasi, mais eza nde na tendresse, edikaki makambo mosusu. Très bien. Zala lokola bapapa baluba. Baka ndeni, pasteur? Papa baluba, ata aza na basi 6, modèle akotiaka bango, soki okutani na moko, boosolola, on dirait ye mu mutu babala ye, mais baza 6. Abetaka masolo baninga, on dirait bango tu baza union mo moko. Très bien. Mais soki obali bekolo mosusu, okutana na oyo langage mosusu, okutana na oyo langage mosusu. Très bien. Faut pas, parce que mobali atembe, faut ozalaka rigueur. Bandango mpe mingi na bana. Bana oyo ye na bango na libala pa mwasi, kotikala esengo ya mwasi egérer bango te, bakobombela makambo mosusu. Emonaki di bazwa bana kosomba bombo libanda, gangela bango, bakomiso bavérité. Papa, totondaka te, parce que kia bana mobali oyo, so mwasi apekisi bana baya, yo potiki bana, bakomo bango lokola koi. Okabi bana, bakokóma na age ya mike, bakimi ndako. Après olobaki balesi bango ndo. Ndoki. Nalesaka bango mpe bakimi ndako nde. Ndenge Babombi makambo na mitema nde mama asaka bango kana imi okotela ma mama, tokende biso libanda, towayawaya mpo tozala le à l'aise. Tata zoba, Nzambe apambola. Merci beaucoup, tata Zoba. Nzambe apambola. Na babone fidèle na biso, tolingaka bopartageaka bavideo, bopartageaka mateya, puis mwa bacommentaire esalaka biso toujours bien. Eza seule façon oyo tozelelaka epa na bino vraiment, po epesaka biso courage ya koservir bino. Merci à toi, Kamisa, vraiment derrière les images, mosala kitoko. Kaka ndenge tolobaki, bato oyo tu balingi vraiment bamona mikili ya poto na nzela ya baDV loterie, boya kobeta awa. Na Ben Lobit, en face ya Phoenix na Beau Marché, esika wapi bazobetisa DV na banorme internationale. Vraiment, donc ezosala kitoko. Et puis nyonso eza assuré déjà na kati ya agence Ben Lobit, donc bokozala vraiment satisfait na tout. Donc tokutani mbala ya nsima na pasteur John na numéro mosusu, kaka ndenge ezalaka toujours na Kine Makambo 243. À suivre.